Mbulamatari ya ekolo Congo democratique efungoli anketi mpo na koluka moto abomaki zuzi Raphaël Yani Ovungu ndenge autopsie elakisi. Rapport ya autopsie emonisi ete zuzi oyo azalaki kokamba bosambisami bwa Vital Kamerhe, Sami Jamal na Jeannot Moima mpo na bopengwisami misolo ya kotonga 4500 maisons prefabriquees akufaki kolanda bibotu azwaki na moto. Azalaki mpe na ngenge to biloko mabe na nzoto na ye kasi akufaki te mpo na yango. Docteur Jerome Munyangi azwi ndingisa ya kobanda ba essais cliniques ya mono na ye. Comite national ya ethique ya bokolongono ya ministère ya sante endimi ete moluki oyo ameka protocole na ye esalama na nzete ya Artemisia annua mpo na mobu moko na lopitalo Monkole na Kinshasa. Congo-Brazzaville na Guinee-Bissau bandimi kokolisa bondeko bwa bango na lolenge mingi. Yango elobamaki na masolo na Brazzaville kati na president Denis Sassou Nguesso na mokokani wa ye ya Guinee-Bissau Umaro Sissoco Embalo asilisaki lobi loleki mobembo ya mokolo moko na Congo-Brazzaville. Minganga batelemisi misala na Nigeria mpo na kosenga bobongisami ya lolenge ya kosala mpe lifuta lilamu. Kaka minganga bazali kosalisa bakoni ya Covid-19 nde bakokoba mosala. Minganga bazali kopamela bozangi bisaleli ya komibomba na bokono ntango ya kosunga bakoni. Donald Trump abimisi mokano mopekisi bayi polisi kozinga bato na nzoto makasi kino bazanga pema. Bayi police bakoki kosala bongo kaka soki bomoi na bango botiami na likama. Tata mokonzi ya Etats-Unis azwi mikano ya mbongwana miike mpo na kopesa eyano na botomboki bozali kosalama uto pene na sanza moko mpo na koboya racisme na mboka.